Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Bine ko papa, ne ko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otinela famina yombo wana Kinshasa, CH Money. Agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino yope oyozomi awa na Kinshasa olingi otinende kona ombongo na mikili ya poto benga biso na numero oza komona agence CH Money tosalaka mikolo nyonso. Quartier présidentiel. Il y a besoin y a un quartier banda comme président. Quand on coupe dans ma colotte. T'as pas capacité les bosses. Oh Vinigno. On est tombé à mon âme. On dit, on a la terre à terre. Oh, elle est là. On est là. On est là. Vous avez mis mes aides, ma maître Nager Bazake. Personne ne tient la justice, Seigneur. Nyonso makambo mokilango mabomba mika na mabomba ni ko kansarate yo ndole ki bato nyonso na pasi ezala mutu mususu pasi na eso ba pesa yango pa na yo moto botikela ba wewa ba maseba masolo ya kwanga botikela ba teke kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Bine ko papa, ne ko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otinela famina yombo wana Kinshasa, CH Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yope oyozwami awa na Kinshasa, olingi otinende kona ombongo na mikili ya poto, benga biso na numero oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo nyonso.